bana kini bana miki bana ngola bana Congo Brazzaville ndenge ya bino émission ye na bokasi ya kitalatala Congo ye moko vini pela to ye na kati ya Nantes siko foko tu na biso to yo koluka nani na kati ya Nantes foko tu na biso artiste na bino obolinga artiste na bino oboye o tout abima na ba genre moko boye ba boulay na mutu moko quelque part l'artiste moko quelque part ba lobela artiste na ba lobela pays na bokasi wana yo to ye na bokasa kitalatala Congo fini pela la place ba ye to ye siko ngana présenter yete on sa ye bani na ye ça la biso loko moko boye ba ezayi pour la carte à Nantes de l'année na tout le na reine pour souhaiter mais les na carte à reine pour le petit na ni na yo sala na reine na Nantes yo ko sala ni sikobo yo ka ye moko assez présenté salite soso jamais koki kosoki sa moto kasi pota bolingo shiko na ngaye samona kudilange bebe berfi bolingo tikali omba lumumba nanushe bongo boyanga bilengi basobola ndengo osalanga mabe nazalaka na maîtrise natala te mabo osalanga na miso yula bolse ina yeye Didier Tambe eli likenge Frida motema pasi ngayoyo nyolo yo zela yoke soki okuti mai na nzela ebongo sosola maya miso na ngai sopani nzela samuna kodilange mama ya bana na ngai bolingo etikali maki ya kodia ebongo lelo boya ngai ndenge osalanga mabe nazalaka na maîtrise nakanga yo mpe baklaka te nakanga yo minyololo te yu mama bana kini ba comprendre ba yebi Thierry Philippe en personne non Thierry Philippe en personne yé mo na kati ya Nantes la rasta fait vandi danger na écoute bango pembeni ya Chico Mabiongo Chico Mabiongo papa na Keren na putu pe susu di kobosa grand prêtre siko fo tout na grand prêtre Pichupani siko basula ngoza na nati ni pour rebellion na reine na nati ni en tout cas vraiment la personne merci na pesi bana poto bambota to bazola nga bana reine bana Paris bana Bella Bruxelles partout na monde na Angola na Kini baola na biso donc tu es na Nantes kaka na ba master tu es ka to coach sous l'esprit ya plan pour dimanche tu na clip bana ba kina CS clip ba Chico ba ça wana to coach sous l'esprit ba bula on to sala ba stratégie ya on moni tu es kana compte peka ya boulot donc na compte ya boulot sikoyo tout sur la baramba disque ni disque palaki pour 5e génération comme que leader parce que ça leader à 5e ça leader à 5e génération banda kala c'est moi donc comme la banda 5e génération to koma wana évolution du sende en tout cas évolution disque ça kitoko bamona ki destre studio bamona ki bayoka ba chanson bayoka ki générique bayoka ki babiloko tout en tout cas ba benga par-ci par-là ba sepeli na Max Singer na bango en tout cas bazala calme to singa kana na fan na biso ba ki biloko to lambela bango to na biso mbango te précité course pe na moto te malembe ba yoka ba ko sepeli to beta lisola mais c'est qui nani po pataki ba ben kitalatala ko biso ko to juna biso ba message ba tinga biso na ba Facebook na site na biso ba mais c'est qui nani ba tuni vini pela mais c'est qui nani pela mahamango yango Thierry Philippe ouais expliquer ba mais c'est qui en tout cas mais c'est azane mundele mais c'est asa manager asa producteur te asa manager en tout cas nazo senga mana bato ba na biso na posa producteur au moniki a van sama solo na mesa asipi artiste ya danser azine produit solo na sa june produit toko mais c'est vrai que ça un simple manager donc azo manager nga asa ne pe na Bordeaux bon na producteur que show producteur a mona en tout cas
contacter biso na minute oyo album ezali auditeur azati ouais faut ça clair combien de titres voilà 4 titres na générique Mose quoi 5 ok sikoyo makambo ngoni ezokuma mela est-ce okoka est-ce okoka tout solo la vraiment sikoyo tout solo makambo est-ce okoka na sens ni okoka ke pour na yebi ke 5e génération batu babimisi na bango circulation du temps eza power ya fali tout déjà boîte noire ezali yo pe lisusu olobi oya lisusu tia est-ce que vous comprenez makambo naza mobali na ba master na ngai na okoka naza na nyonso bango baza nango na okoka na ngai naza donc na okoka kumbe ezali ashiko kasi tu ka moi c'est ça bana kinga tu kata extrait ya borango kasi te eloko ezosalanga pasi na motema ye shiko aboti te tala ndenge nzoto esili eloko ezosalanga pasi perfie mokumba ya bano tikeli ngai salozonga shiri na nga asiliki akei lizete asiliki akei oyo fistoma asiliki akei papicho panda filongu waye zakomola bernese kapela oyo ezala moni nazo ningo beta mingi te po baoyo baplan moyiba azalaka ya bango donc bazalaka baye finiti alobi aboyi na yeba yeiba finiti aboyi na yeba yeiba Jonathan Mukimi ayebi masolo tosola bien 555 tosola bien finiti aboyi na ye keba yiba lobani yabetaka nde mingi ya kala oni ya kala moyeba yiba so ete mpona sina pesa siko finiti vraiment tozonga na masola 5e génération finiti yo pe tolandi bakomeli biso na kitalatala bakomeli biso batuni Philippe batuni fashion ngokeni international batuni Mozart Fassa mobala pembe Mozart batuni siko eza nini yango 5e génération na bino yo ko komi leader à 5e génération po to moni faire azawana Fali azawana Lacoste azawana yo siko yi follow bien 5e génération au tia mutu wapi tango lo bila mamba leader na biso ya mufude ochaka ba leader musute chaka ye ke na idéologie les apo na idéologie na minute ko muta ministre ba ba makamango bazotanga Fali poupa na fait non faut bana non finite ou ba non finite ça pour tank ba master kitalatala vous comprenez au bana non faut bana non finite nano après au bandi ba master bana kinwai vous masolo bana kin ba yebi yango finite ça nano kolo masolo kolo kunga timbre ezali chant ezali boga bana ezali donc to ko bangelo moko te ya lobby vous comprenez faut bana non finite après tank ba master ntango napesaka babiloko msu bato tanga bazalaka pete biloko nini yango bana kini olanda ta makambo yango etushe motema ya shiko Jonathan motema na ngai nazelaka yo zongela nga mama nga nzoto se kokondo na mawalele didi finiti toso lele finiti bana kini nazelaka yo zongela nga Jonathan Mukimi azalaki biloko tanga pesa mona 3h30 finiti na nini finiti oyo tanga ba finiti ka odeke tosulula bana kongo balotala yo makambo nzulu bana kongo ba ojuge yo okita bakini okesala promotion la kongo wala kini ba otuna yo bayebi masolo kutu siko finiti biso toyebi la poste mokayemba eloko wana yo lelo bimike olobike ya yo omoni na kati te parlement na bei malo na otanga bakomba bate po na komo fula bato musu basila sila ki na bango so na tenga komone ma azugaz mama msu mutu mwa yoka diske ne kala yo alinga yo kana ayo na kanisi mutu na po fita tanga ikombo na yo na boy na otanga koma mutu te anoye makaka fashion ngokeni boka wa makamongo yango biso te biso mikito za information mais to komo na suba makambo susa boyi ne ko fula bato po afula bato boyi na e finiti boyi na e mais finiti to solo la finiti ozo banga te na 5e génération Fali na Fere bazo beta makasi
yo zo banga te atoboyi no tanga bakoma na to za ta reconnaissant na seki kameraman azi paniquer alinga kwesa kamera ti tout solola papa tout solola zo banga te yaya nanga na yebiso ke na kobanga nani naza mobali na bota mobali naza guerrier na bafere tout nanga nini na bafere ozali ki mobali na yo na musique toyebi osala na obamaka minene toyoka pe toyoka tomona bakini lobela mais totala génération 5e génération c'est moi leader à 5e ezangai yo tana toyoka na bien okana bien na minute o muta sali leader la sali 5e génération na minute o eza fali biso awa tolobela bakiri finite tolobela minute oyo tolobela komba muté tolobela disque na ngai finite na lobi ngai finite 5e génération c'est moi leader na bona kotanga komba mutu na ofula pe mutu te so beti disque na yo teka disque na yo teka basima finite zo bande masala nga shika zoloba te nga na lobelo te ngai na lobelo te staff na ye moko kolomba kamba lobi na 5e génération ye leader kitalatala Congo asali oyo nyonso après kosala sali na makasa vini pela na Jonathan Mukim na sima derrière tozomona ka bidili avoué yango tozwa ita mingi te tozwe kaka na nzela yango toluki tofuye toloba mingi te bana kini boyoki ye pe moto boyaka tire finite ye pe bana kini bino bato bojija makambo boyoki tosali o bino bolingaki tosalue bamasa tout o no boyebi bana kini baboya tire finite te si bayoka ba 5 minutes bayoka ba terre danger bayoka ba 25 minutes bayoka ba remix ba voyage bayoka ba blog nalali na butu naloti ndoto kati azoyelanga naleli miso na miso ile chamala bayoka yebi bana kongo mobimba bayebi loko wana Chango kati mo bébé na mon yango neti ne so comprendre rien yokumisi bolingwango yokola les corbeaux et les renards non kalima première ona boko yango so tata mobicha confirma yango j'ai fini tu ba Holanda yo j'ai fini tu pesa numéro contact po ba ko zwa yo o ba ko auditeur po nous avons auditeur ba tout ba otala ngo kitala tala ko mo la sango batala ngo siko ko pesa contact o nyonso aza na posa bayinga banga o aza na posa ayokana obimisa ndenge ezala kaka pesa contact bapolite baoya po bana ngola pe baotala ngo bana ngola le so betika plus 33 75 10 75 343 obandela pe lisusu le so betika plus 33 75 10 75 343 donc aujourd'hui Jonathan Azawana Rosape Yuidikaka le maramongo ça bon so montre d'information aujourd'hui batu bazaza wana baoyamba bakosola so politaire na posa ya biro bon wa numéro ya biro donc betika ka plus 33 75 10 75 343 au bengi aux bureau ba opesa information boyoki bana kini to sa to fanisa be staff te et ça la rappelle bien sur to fanisi be staff to fanisi be staff to kebon bato mongo Gilen Tsangu na ngola na kini Gilen Tsangu na kini na saluer passa mon grand frère propre to saluer bon fashion okene l'international papa Nelvi to keli susu bongo to saluer ba massa tout o bala l'émission o yom to la émission o et ça lo bien to saluer bino na ngonga tout ndenge zala kaka sele les bombardiers et les bombardés oui kaza maman na libanga ya osaka na télé bombardé sele fait oyoki yango les bombardés oyoki yango ndenge zala kaka na maman leki apasa ba ndenge zala kaka bino ba bosala biso na reine to zala moto le mois de lo amuka ko sala la mer bien quoi la saluer ba massa tout Mozart Fasal ba ndegondo tout ene kitoko na Maroc émission si le bende to saluer be staff siko ndenge za wana te to zala yo
po pesa tambote te na pesi mbote pona be staff na ngala fandisa ba ondeza la oshiko ba opesa mbote ya pa ko loba te yo to fandisa na yo fu fandisa na be staff na yo ko ba mona ke ngana lima seconde trop to kande champ moi na bagi maturo mona loba mingi te kasi yembela bana kinze mais faut senga nga biloko ngoti yo senga nga tino yema ndenge to lingane to yeba information na yo donc information ke singa na bino mai sopani to na studio dimanche oyo to sala clip ya chanson Nzembo na Embeli bébé Berfi to sala ngo dimanche à on Nantes to largango eza quoi clip promotionnel quoi après pour ite etango roya tout ça makambo to bimisi disque na biso c'est tout donc programme ça bon en tout cas toi toujours dans studio so au monde na posa libanga au bengi numéro wana au za libanga no kitoko so lingo simba ba faire au bengi pe kitoko donc au cas programme ça ma ngona mingi kasha donc c'était attendant boudé ya ni no basikati moto ya mesana kolobelanga je t'aime kaka yende moto asimbi kuto ponanga moninga ya nzoto ezalaka elamba e bebe Berfi yonde bolingo nanga shiko naza nanga spaghetti man isifima ya moto papa ebonglia na yonga malembe nani shebi langi basobola tu sais que la minité ata mabongo beti temba vous sentez donc moi na lingo bimisa mo mingi te pona nini ba koyiba ai ça na koyiba te aboyi na yo ba koyiba alobela la mutu ba yiba ayiba ya yi menena loma mama furankwe bakoma koyemba na féminin